Ya sika, très très fort, suka na masolo, toleka. Oyo ezaka Kongo ya sika. Congo ya sika, très fort. Nayebisaki bino ke naomema bino toujours na world, bafinlandaise, naomema bino na world. Congo ya sika. Congo ya sika. Kongo ya sika, très fort. Babi Kongo ya sika ya libos Maurice Premier, oza loyenge makasi. Bonjour à tout le monde. Nayebi botala nga, bosepelaka na nga, bolula nga ndenge mo nga nalingaka bino bozala toujours connecté. Lelo na ye mpona koleba makambo na biso bachroniqueuse, baanimatrice, bajournaliste. Na ye parce que namoni mosala oyo etambola bien te. Nga moko mpe nalingai na mwa atengama moke, mais nazongi na nzela. Naye kolobela surtout bandeko na biso ya basi oyo tozosala mosala oyo. Mosala oyo biso toyebaki yango te, tokutani na bakolo liboso ya mosala oyo. Tokutaki badilondole, badidie masuki na mosala oyo, tokutaki banoli tambwe, tokutaki badrigo mbaki, tokutaki bamarke tabu, tokutaki bapapa Rolls ye moko motelemisi nzete. Tokutaki bato ebele na mosala oyo, tozali kolula bango avant mpe tobandaki korespecte bango, mpo biso toyeba ye mosala oyo te. Lelo mosala ekomi, jeune fille omona ye abimi azoseka, babengaki rigolote, aomanke mikolo. Omona oyo kuna mosusu akenda ale mosusu tour tour, aomanke mokolo. Mwa ale mosusu nga mpe lizaka zo na manke mokolo, mais alingi mosala oyo échange. Toye mosala oyo te mpo batala biso be mpe toseka. Toye mosala oyo mpo tozwa mayele moko boye le mosusu na avenir ekoyede biso, parce que age ezopusana, ezokola. Yo omona le mosusu basala o reproche moko boye, oyebi oloba te, oza bien te, mais oke na kwa moko boke finga. Tososola ko bandeko, toza na kososola te, tosala na loyenge. Na kini kuna tozalaka makambo ya kijournaliste, ya kichroniqueuse, ando oleka boye te. So ozalaki na kini ma mingi bazwa fimbo. Eloko na ngai na basusu boye, balobi ke mwa moke so babwakeli ono soi na motu te, ça veut dire oza na malédiction. Tomona bachroniqueuse mosusu oyo baillettré, batanga te, oyo babengaka bango ke mira osubela, mira osubela, bakipaka te, ezala saleté, ezala propre, suffire se soulager. Deuxième prénom nabengaka bango, tobengaka bango bapisa lika, bapisa moins cher. Oyo oza na crédit te, kobenga bango. Donc basopeteki ndobo, bavandi so bapesi yo conseil mpo otambola mabe, yo moni ke balobi no mabe. Mais bien sûr, mpo so otambola mabe, oza illettré, oza zoba. Mosala oyo oponi, oyebi osala montage te, oyebi ofilme te, oyebi osala eloko te. Baentourage no bazoyede, mais bato balinga bayede oyo okuti na mosala oyo, ofinga bango. Change mama, mpo nayebi ozongisa réponse te. Olobaka devant caméra, mais libanda olobaka te. Nga classe zazu naa na parlementaire, parce que forme lèvre na nga, forme maloba na nga, nakoloba na caméra mpe nakoloba boye. Soki namoni moto, tolingi ochange. Eza te tobangaka yo, tobangaka yo te, tosekaka yo, tomona ko fofo toka na yo te. Tobangaka yo te, tosekaka yo, tomona ko oza na sensi te, oza na position te. Yango nalobi ke idéologie bozwa na bino, zolozi botika ya lizazu. Yango na ye na mayele mosusu, dimension échange ya bamama Congo. Donc yo oyebi soki lizazu aloba na nani. Nayebi ke bachroniqueuse toza ebele, mais libanga esika na obwaka, yo oyebi. Tolingi ochange. Eloko osu nangi naloba, nataki émission moko boye, ngai natangaka nkombo mwana mwasi moko baza na sensi te, tozalaka na pitié na ye, tomonaka nzela moto akufela 5 mibale, yango tokonsolaka kotala ye mpo toyede na bavie. Mais le problème ke fille yango akomi komanke mikolo respect. Balobi ke bato oyo okutaka oyo la mosusu ozalaka na capitale te, ozalaka na province, obanda otala bango na tela bapile, mais lelo okomi omanke bango. Toi t'es qui? Toi t'es qui? Ozoloba ndako, ndako ovandaka na nkombo na yo te. Oloba voiture, voiture oza na droit oza crédit te. Soki moto apesi oyo la mosusu émission sala 50 €, elakisi te eza mbongo osomba voiture. Na poto nyonso ya matériel, moni moto mosusu ko alingaka na opusa te. Pai bana poto azwa bis asombi ticket 2 euros bien 1 euro 80. Yo sikoyo ozolobela voiture. Yo tokoma omona que t'es une villageoise. Oza villageoise, otanga te. Omonaka nyonso ozwa yango na dimension mosusu. Na voiture mpe komi world. Na ndako mpe komi world. Arrête ko bakiti ya pembe na château ça coûte moins cher s'il te plaît. Ça coûte moins cher. Voiture mpe kozwa yango 5000. Donc osombi voiture ya 30 000 te 50 000 te. Ba jeu bozosala omona ozwi caméra, bokoma soki osombi mwa caméra Canon, ozwi mwa image na mosusu bapesaki yo chèque ya 1 million 5 be toyebani na mosala oyo. Toyebani mpe na poto nde tozala bibanga bato oyo okuti liboso sino kake mokonzi ekwela yo. Ozosolola bien te. Ozosolola bien te olobi ke oza moins de 28 ans parce que nayebi ke ba âge ebele ya kamba na poto yango tokokola ngo mais tozonuna avant parce que ba âge na biso ya Afrique ekomi kobima biso na nzoto mpe elongi mpe na mapeka. Donc changer jeune fille. Etako olobi oza moins 28 ans na aya no nalobi changer petite sœur. Yo olingi kochanger te. Bokoma na baguerre entre bino na bino. Moto oyo ozomanke respect aza camarade na yo. Aza camarade oyebaka aza na bato. Soki ndeti nga moko ya personne na bino acharge na yo ezalaka 50 morts, 2 vivants, un blessé, le reste c'est la justice asala makambo na ye. Donc changer, changer, changer. Eza encore touché pa paroles. Eza encore touché Didier Masuki. Eza encore touché Adi Londole. Eza encore touché Drigo Mbaki. Eza encore touché Congo RD. Donc eza ko toucher bato tout oyo biso tobandaka kolinga bango na mosala oyo. Soki biso tokoma na soif ya mosala oyo, c'est pas pour toi. Parce que oza eloko te. Yo oke ko manquer Yves Kabemba respect olobi ke aza collègue na yo. O manquer Abbé Balipordo kuluta baleki moto abwani ya respect ke olobi aza collègue na yo te mama. Ba balobi ke ezala oteka maisho oza chef ya société na yo, ezala oteka makasi ou bien ligabla mutu. Oyo nga na omona osali eza ligabla mutu. Parce que mutu normal oyo aza na posa mosala to wana besoin oyaka to aider yo. Nalingi naloba pe jeune fille parce que olobi ke oza moins de 28 ans po toyebi ba âge ya kamba ekomi ba kotambola na bilongi na bino mais tozomona na makolo na bino bosi bokoli. Yo olobi ke ba ba collègue na yo. Olobi ke ba Dilo Ndele, ba Yves Kabemba, ba Didier Masuki, ba Drigo Mbaka ba ba collègue no non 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 non. Toi t'es élève. Oza kutu élève te, oza kwa mwana école primaire, otambola na Kadu na Maisho na gare ya Saint-Denis oteka 1 euro 1 euro 1 euro. Soki pe komi heure tardif ekitaka na 30 centimes. Donc yo oza na site moko ya moke, oza na eloko ya moke. Respecter bato bamona moi liboso na yo. Eza te soki bakosaka bino bana mike babetaka mbunda makolo babinaka, faut ozala kaka musicien po obinisa mikolo. Sikoyo oza ni musicien, ni chanteuse. Donc makambo tout nionso vie ya mabe eza négatif. Yebisa nga mama, mato osala no nini? Soki omoni ke koto ozo manquer ye respect, luka ba ndenge motswakwa, ou ba ndenge ba motswakwa ou bien ba roga roga bakoki ko aider biso koto pe tosi tozwi décision. Tomonaka eloko oyo olakisaka te. Tomonaka likolo oza nango te. Balobi ke biloko bozo kosalisa na nzoto après 10 ans boza na mbongo oke ko renouveler, après 15 ans boza na mbongo oke renouveler. Respecter bakolo po ba aider olia mosusu na posa oza na posa ba chasser mosusu oyo okoki kobakisa nde omesana obakisa babenga yango be protège ma mère. Merci. Balobi ke musala il faut bwania ekola. Eza to leko olakisa oyo ekota mbeli ya medecin te, ni scala, ni scalpel, ni bakotisa tonga. Non, eza nango normal, eza original. Balobi pe oyo ekota nango mbeli ya medecin te, eza normal, eza original. Mais maman, pourquoi yo imita Nzambe olekaka liboso po distraire public? Omoni so tozwi décision ke okomi n'importe quoi, toboyi kotala, okoma olela obela liboma, maman asekaka kati na yo na kotanga kombo na ye te, aomato na mutu. Changer, changer, changer. Toyebi ba ndako okenda ba mama wana. Toyebi pe na mutu oyo ayedaka yo pona mama, po mama aza na kini. Mutu ayedaka azali ya, donc changer. Donc nayebi ba nzela no tout changer. Donc ba bibanga bato oyo kuti na poto. Oyebi bino boyeba poto na loyenge. Oyebi poto te, omona ba mère malu te, otambola na poto te, okota ba tibka te, okota ba matie te, oyeka poto boye ya, babengaka poto ya 12 heures. Osali mwa connaissance na bato oyo okuti na poto. Est-ce bato oyo osala connaissance na bango, est-ce otuna bango so basala combien de temps na poto? Donc yo moko oza mayele te, bato oyo pe bayedaka yo baa mayele te. Donc Clarisse Zazu oyo azoloba eza vérité. Soki pe na mbala nsima basengi natanga kombo, na otanga kombo parce que mosala oyo biso oyo to, ba oyo tolingi yango, tomona ke bato mosusu baobebisa. Bofungola misu ko. Bofungola misu ba congolais, ezala ya Brazza, ezala ya Kinshasa, ezala bana Europe mobimba, Afrique, Afrique du Sud, botala makambo ya pamba pamba te na net. Botala makambo oyo efungola bino misu. Parce que comment mutu asali n'importe quoi botali, mari de nuit aseki kati ya mutu botali, mbwa cochon aseki kati ya mutu botali. Botala makambo oyo eza normal. Botala makambo eza normal, sinon nako fâcher na koloba na kikongo. Kanga nwasi la otula nzako. Congo ya sika très très fort, suka na masolo, toleka.